C'est ça, c'est que l'on dit, on va eh yo, ah là, Denis, mais ton monde a pour la bouteille. Ah, mais tout ce malade, ah, tout ce malade de quoi ça, tout ce malade, Denis. Yo, déjà, les gens ont la sacrifice travail. Moi, les gens ils on a pas de pas, on fait la bamba. On te demande qui c'est moi la mère, Denis. Yo. D'accord, et puis non, non, ça là yo, on peut là pas. Il y a déjà. On va La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman na oh yango yo la voix du peuple. Avec Vincent Chilouizi, ils allaient faire une émission de la presse. Salut, chers amis téléspectateurs. Bienvenue dans votre émission Vérité en face. Programme Nabiso, programme Nayo, programme Nanga, programme Yandego Nayo, Ezali, programme préféré. Nakati chaîne Nabiso, la voix du peuple, ne vont l'accepter. Que tout ça, la Nabiso, émission belé, mais s'il y a une émission, Lelo, belé, ça aura intérêt, peu importance. Ezali Bongo Vérité en face. C'est pourquoi je suis reconnaissant la Bino. Bandeko partout dans le monde, Boza, c'est net moment branché pour suivre cette émission Oyoto Libino, du solo, tout problème, tout ça, tout retraité, Bisso Nabino et Longo. Retrouvons-nous juste après, élément au poteau démarrer sur Nabiso. Merci. Gambela na Internet. Déjà, le nom est Bisso Nyonso. Gambela na Internet, c'est-à-dire les bongo boutique Oyo Bandeko, Ndeko na Bisso Aza Awa Kinshasa, avant d'être disponible pour Nabino Bandeko, vous en a poto, mingi, tout le Zalara, vous en a posé la provision pour Ndeko na yo, pour la famille na yo, pour Ndeko Moko Talagi na télévision, Monika to passé un mois difficile, pour apporter assistance, pour Orphelina Moko, pour homme de vie Moko, vous en a besoin, la bango bilo Rolia, Gambela na Internet et pour Nango, donc, Bobinga Bango, Bobinga na plus de 143 99 75 56 493. Je répète, plus de 143 99 75 56 493. Place sur ça, besoin de l'euro coma au Bengi Bango dans les bons. C'est-à-dire, bah, assurer le nom, biloko au sommi et puis bah, assurer le biloko de ma place où il reçoit ma matière qui est. Donc, nous, ça la donne en Félina, nous, ça la donne en des veillards, la bonne Aulia. Bah loso, bah semoun, bah huile, tout ce que vous voulez, bah miliki, en tout cas bengi bango kara na numéro na PC, et ça le cabo sérieux, celui Vincent Lobby, c'est que rassurez-vous que bah mes appels correct. Je pense à les jours qui viennent, tu retires la no pays spot na bango et bah nous le cas tout moment, donc bon mais ça na Gambela internet, au sommet bilo on a osé la poto tindika mbongo na yo, et bilo on a comme après maman leki, bilo on a qui n'est pas tata moi, c'est qui n'est pas maman, pas papa la biso, toi pas maman la biso, toi qui est na orphelinat, toi qui est na homme de veillant moko. Ou bien Gambela na internet, bon maman la moi si mon téléphone, ou après expliquer bino nini na rosala pour que bloquer comment souci ezali bobengi Vincent pour na détail mususu par rapport à likamongo to bengi Gambela na internet. On se retrouve tous les lundis à partir à 21h na Couleur Télévision. Tous les dimanches à 13h et puis le vendredi à 8h pour la bande de Kobatala Bisso na compte il y a chaîne locale tozana na Mboka Couleur Télévision Tam Tam d'Afrique pour la bande de Kobatala Bisso na niveau ya YouTube toujours kutana anytime ndenge na lobara toujours tozana playlist to ça la bino wana pour na kolandara ba différentes émissions to ça là tozana ba véritable face depuis 2016 ti mokolo ya lelo toza ko continuer na musala yo babenga biso mille façons pour na biso ya ko senga bino merci ezali ya ko encourager bino lisusu pour na ko aimer émission oyo. J'insiste vraiment sur ça. J'aimerais vraiment na monara 40 000 vues, 40 000 likes. Vraiment ils a souci na biso
pour que tout le monde organiser émission au plateau bo sepeli nango ezali karaba eba tant bo cliquera ba j'aime na bino wana to boutique la biso ba commentaire merci na bandeko bazo comprendre puis bazo appliquer nazo mona ndeko su bazo relenga on tout le monde pensa tane na cliquer na j'aime pensa tane na commenter tane na partager. En tout cas, je vous suis très très reconnaissant parce que c'est grâce à tout ce que vous êtes en train de faire là des ça là que Bichotos en a moyen à continuer à produire émission où ils allaient préférer à bandeko belé. Et là, tous appels à besoin d'assistance tabino, matériel, nion sur caméra, micro, lumière, tout ce que vous pouvez nous ramener na plateau na bicho awa et vous allez bon bien pour nous contribuer na évangélisation au bicho tout ça là na nzela il y a ba fait où ils écoutent na bandeko et belé. Aujourd'hui, nous nous retrouvons dans cette émission parce que nous avons une situation où il y a comme ndeko na biso a mwasi azana problème moko concernant mwana na ye na kombo mwana ndeko na biso kombo na ye Délice a contacté biso parce que makambo komeli mwana na ye ezotinda ye aya ko avouer une vérité pour na cas ya maman na biso oyo alekaki la fois passée. J'ai vu beaucoup de gens m'ont écrit pour dire que Vincent, mais pourquoi le Kisili Kamwango, mais je me suis posé la question, mais est-ce que vous avez un sens, il y a vérité en face. Dans l'émission, autant je vous rassure que Batouba Ben Arabiso pour le même problème et peut-être plus que ça. Je récite des appels, il y a Bandeko Babenga Bazana, le même problème. Il y en a même beaucoup de Bazat, si le nom d'Andara Mabala, et que Bazo vivre la situation, Azana Mobile Nenda ou Morazana Bana, mais la nuit arrivera, Azana Mobile Moussous va vivre. Donc, c'est grâce quand on a fait passer Maman Labisso, je pense, comme on a qui philo, sur une bossanité, tant il y a Nimi Koleka, dites-vous que Animi pour délivrer ma vie à Bandekobele. Bandekobele, Babengi Bisso, Bazana a même problème et au moment où nous vous parlons, Bazo c'est la bango suivi à la prière. Donc nous faisons passer le cas ici à dans un cadre moko vraiment chrétien, cadre moko ya bamba bonzambe, c'est-à-dire que ceux qui ont concerné le problème monaté, dites-vous que mutu mususu a concerné non maé baraté chemeni na robandela pour qu'il y ait une solution. Et comme on a ndeko moko andimi ko la télévision, ils allaient déjà depuis il y a délivrance naé. Donc tous alors en esprit moko, ils ont la cas où ils ont la vérité en face, na cas où ils ont la vérité en face. Donc tout ils ont pour la vérité en face pour na ko édifier, pour restaurer, pour délivrer ma vie à Batou à travers cette émission. Toi, il y a ma maman la bicho Délice et toi, il y a un problème à Zanam. Merci. Bonne nouvelle pour la bandeko nyonso bokozwa libaku ya kitoko ya kokutana na élément oyo ndeko na bino Vincent na ekosala bino. Bonne nouvelle ezani neza masolo ya vie. Awa bozomona naza na makadam oyo yango ne memaka biso ti na Maluku centre. Et memaka biso na Maluku centre, c'est-à-dire bifurcation ya boulevard Lumumba. Oyo nzela msoke mbaka na tiba nzela banundu oyo ne memaka biso ti na Maluku centre. Lisolo ezali espace oyo bomoni eza na nsima na nga oyo ezali bongo concession bazo kata mapangu 20/20. Oyo ezali opportunité kitoko mpona bino. Pourquoi? Parce que mapangu mingi toya kosombaka awa na bamaluka kote ya Maluku awa ezaka mingi fo kota na mutuka okoti na kati mais oyo eza opportunité kitoko eza ke nde botomona mituka ezoleka awa. Donc concession na biso ebandi kaka na makadam oyo tokokatisa na dari mpo tomona yango bien, c'est-à-dire concession na biso ebandi na makadam oyo. Donc nde toza awa ebandi awa tokitango tina sekuna meko kitango sekuna ya sango kitoko nango eza ke toza peka na makadam. Donc toza eza arc. Donc arc nyonso wana epesi etali makadam ekiti sikoyo ti na seboye 20/20, $4,500 américains. $4,500 américains ozwi lopango na yo 20/20. Bandeko mingi bakoma koloba ngala osoma lopango na Maluku na yonovana na Maluku te. Botala erreur bosalaka. Lelo investissement eleki mabele ezate partout dans le monde.
Moto a ressommé le pan, on a eu 4500 $. Awa. 1 heure du temps ou 2 heures du temps après, soit le gars tek on a sous 4500 $. Alors que mbongo yo bomi na banque, sur 25 aux 4500, sur les comptes courants, après une année, au coût et commis peut-être $1000. Sur les comptes épargne, peut-être $10 $. Mais awa, car à 1 heure ou 2 heures du temps pour sombi, malamogo, bénéfice commis parce que ils appellent à cadre investissement. Donc, pour la bande, comme dans la poste à retourner à banda, pour la bango, il y a un rêve na bango, parce que le lot qui chasse les autres font pourquoi pas retourner à banda, il y a un rêve na yo, nengo lingra lupa ou nezala. Pourquoi pas au bon mambon na yo na mabele, parce que ebi lobby nini rozalate. Et surtout que les espaces sont déjà développés, bande komi, bazala banda, basi batonga, Kurama Imakambutu eza kitoko makasi. Donc awa tozali pour na ba contact nyonso bureau na biso ezali bongo na commune na Lingwala. Na veni Kalembelembe numéro 256 botunika la flat hotel Tenazia. Donc eza non loin ya commune ya maison communale ya Lingwala. Donc boye wana bokuta bandeko bazala pour na kopesa bino ba explication lisusu bolingi to bobengi biso na nzela ya téléphone na ba numéro o bondi totili bino na se. Visite ezali bongo chaque dimanche na charge na biso bis ezali wana pona boya faire visiter bino esika na bino ndeko welela parce que awa tozaka na 229 parcelles ya pamba. Donc 229 parcelles ya pamba ndeza awa na kati ya concession oyo eza opportunité pona parce que oza tout près ya Makadam. Donc Makadam ozomona oyo soko continuer tout droit au keti na Malukuville. Donc toza Malukuville eza mwa musika na esika biso tozali. Welela ndeko siko ozali na poto partout même na Kinshasa awa yaka kosomba mabele na yo tonga ndako na rêve to yako bomba mbongo na yo na nzela mabele po lobby yo kaka ndeko bénéficier. Donc pour plus de contact na lobby bobenga biso to boya na bureau na biso boko sepela. Merci. Un élément très important, la ngana bakisela bino ezali ke ba mapangu nyonso eza awa eza déjà ba parcelle cadastrée. C'est-à-dire au sombi lupangu na yo mala moko na kati ya contrat ba do sela yo oza dans numéro na yo ya cadastre o kene déjà olandela makamu na yo. Donc eza te ko sombi lupangu obani suko lugo ba ndenge nini olandela non. Donc ba parcelle tout eza tous les 229 parcelles eza na ba numéro nango déjà. Donc venez acheter vos parcelles pour construire vos maisons de rêve ou pour investir, pour que plus tard, Ebotelayo va bénéficier à Malam. Nous sommes ici, la voix du peuple, cadeau de Libino Yango pour l'année 2023. Merci. Chers amis téléspectateurs, faites comme les autres. Bomoni nenge ba negotozaki na bango na terrain pour na kosa la visite. Mutona mutazo poni esika na ye, mutona mutazu pe aye. Comme je vous avais dit que nous avons 229 parcelles, mais au moment où nous parlons, bah parcelle ezana nubele et puis sur le long il y a 10 mètres à Makadam, c'est-à-dire parce que l'état pesa mebe konaya loba 5 mètres, pour faut que 5 mètres avant on construire mais biso comme nzela on a ezali nzela eza déjà na Makadam. Mais peut-être l'État me connaît vous avez aider pour élargir en haut du sous. C'est comme si tu 10 mètres dans Makadam pour nous protéger Pébino Bandego Borosomba. Il faut te que la mine mais tous en la pose un jour, la pose à la toujours bien. Donc bah ma part tout au long il y a Makadam on les alliés et puis na katipé ma parcelle les alliés donc ma terrain plutôt les alliés et pour nous bandego soit retourner ce que la vie est déjà là il y en a ba vanda rawana tout aux alentours là si ba tonga banda concession la mission né les alliés nous vide mais banzela zali donc tout est déjà cadastré banzela
Donc, contactez-nous dans le numéro youtube na télévision ou soit botini bandeko na bino na adresse tochi avenue Kalembelembe numéro 256 na Flat Hotel Tenazia. Ndeko moi si azali wana pona koyamba bino pona ko pesa bino encore plus des explications et visite ezali bongo chaque dimanche à partir à 9h tolongola bis na biso wati na maluku na nzela maluku kuna pona ko faire visiter bandeko ba terrain. Mais lelo toye awa pona na ba situation ya mama Philo ezaki situation oyo ezaki vraiment d'ordre spirituel et Dieu est bon que bandeko belé ba réagir par rapport à situation bazana ngo et koyoka ke yé pas vivre na yango aza marié mazana bana mais koyoka ke comme ko zope na bana et c'est dit il faut luka basala nzambe pour arrêter ça. Donc nous rendons grâce à Dieu pour cette vision après sa biso il y a aussi le programme où ils ont vraiment coédifié et puis restaurer ba foyer. Nous sommes à présent si à maman la biso délice où il y a ko biso pour un problème azana ngo. Bonjour. Bonjour, Papa Vincent. Topé Dieu, merci pour la condima à la télévision. Ce qui est pour la bande de commissions, c'est impossible. Pour la bande de commissions, c'est inacceptable. Pour la bande de commissions, c'est vraiment et non n'est pas à la télévision. Pour expliquer le problème, il y a la caméra, partout. Mais tant qu'on doit accepter la boy, ils ont vraiment et le moment où pour la bicho, c'est pourquoi on a banana au Sabino, merci. Kopé Sabino plutôt merci parce que vos signes c'est différent. Kopé Sabino merci. Nebonima Koleka Boye, dites-vous que vous êtes en train non seulement de délivrer sa vie nous autres délivrer pour la vie à Bandeko Belé. Oyo ba peut-être pas dans la même situation. To bazo linga basala makamne mona peut-être oyo salaki. Nzamba za na biso pour que nous soyons des bien et to trouver solution à problème zanango. Maman Délice ni ne benyo ne misho. Merci, Papa Vincent. Et le gouvernement de Minga Awa, parce que la vérité est humiliée pendant longtemps. En tout cas, et causer un problème trop dans la vie pendant la bande au bombango. Donc, en tout cas, cette fois-ci, on a quitté. Il s'est mis le bateau, peut-être qu'on a libérer. Donc, il faut confesser. Oui. Kamomoro Oyo Bomba. Maman Délice a marié. Azana Mobali. Oui, Nazana Mobali, Papa Yves. Papa Yves. Et Bozanda Kumoko. Oui, pour le moment, parce qu'il y a un peu de couple, couple même, Kolana, Bazana, nous ne pas la baron. Nous ensemble, les Kumoko. Et problème en Wezani Nikas. Oui, Papa Vincent. Nous avons besoin de dévoiler pour Mobali Nangazala et Maman la joie. Au hasard, maman m'a beaucoup dit, non, vraiment, on a besoin de bango et après, on dévoiler la vérité pour nous la poser. Torosenga yo, obi mobali no faza na plateau et puis maman la joie, le bazali maman m'a beaucoup dit na yo. Ba parents no bazawa puis. Naza okufeli. Okufela baboti, naza baleki nanga. Donc, tant on a kufela rabango, maman la joie ndi mtazwa kanga, na baleki nanga en charge, il t'a beaucoup la biso. Donc, il y a maman beaucoup na yo. Boye ba ni nazali azali camarade ya maman ou c'est par quel miracle, ça dépend par quelle occasion plutôt beaucoup de nae. Oui, maman la joie aza maman ou to bande ko sambela na bango ici kamoko. Donc na ba parents na ole bazali na vie. Na ba botsinga to ba vraiment ensemble. C'est encore. Ndé ayoka pasi wana ya kozwa biso. OK. Et olobi situation za nango il faut maman la joie zala et puis mobile no zala mais ngana osenga yo est-ce que vous komeka ko relater biso ngo biso to ye kango na no sadi bande ko ba otala biso na équipe na biso toza awa ba ye banano en fait problème ngo eza penza nini oyo za na besoin mobile na yo na ye maman la joie maman oya boko lio a bazala à la plateau eza problème nini en fait to meka pe ko expliquer biso na. Premièrement na sali yango pona mwana ngai navanda na ndako mama la joie nde nazalaki ovanda na bandaki kobima na mobali na ye na banda kobima na mobali na ye esalaki nakoma na zemi ntango nakoma na zemi namoni vraiment
bien te expliquer tellement bayebaki nazalaka vivre na mobali nanga Yves nde esalaki ye napesa ye zemi wana nayebisaki eza ya ye. Mais papa Vincent banda na bota mwana nga déjà 2 ans, mais so otali ye boye lokola kaka mwana aza 1 mois. Donc mwana aozwa makasi te na nzoto akola nde ezalaka bana nyonso abotama ye mokie akomi mpe mokolo ye vraiment so ata kobouge boye ezalaka vraiment te azala toujours ka ya olala so afungoli mwa miso mokie epui alali. Donc souci mpasi wana nakoki yango lisu te. Ema mama la joie azalaki mama oyo abokolinga souvent tozalaki ovaa na ye babusiness mingi ya ye ngambo na bandaki kogere nde tovandaka omona motu aoloba deja maloba mo boye ya pasi na ya kilo oyo kesi osali ye mabe mpo ya sali mabe eza facilement ke to tosambelaka naloba nini alobaka ye bandaki koloba ke ye na mobali na ye nde balingana na pasi si lelo bakomi oyo baza mwasi oyo ondima kopusana pembeni ya mobali na ye aozala pena capable ya kosala mabe to ya koboma ye pe sikovi natali oyo nga nasala moye navandisa ye nabetele yango vérité vraiment eza te parce que nazalaki mpe na mwa kobanga epui ke na nde nayokaka masolo baza mama bato mo boye baza na mwana kati ya molili bambongo na bango eza ya bien te. Donc yango moni ke nakoki te nakanisi ke peut-être na makambo na bango na oyo ekomeninga esalanga vraiment bien te esalanga bien te yango ezobangisa ngai kofandisa koyebisa ye mpo naomonaka nzela osanga mabe. sikoyo nalingi okadre biso mokie natikaki osexprime mais nalingi sikoyo tozwa mwa reflect tozwa mwa direction bien olobi na ngai ke mama la joie motu azwa bino ntango baparent na bino bakufi anima kobokola yo na bandeko na yo atangisi yo. Oui, atangisi nga pas comme tel mais azwa diplôme na maboko na ye epi business ninga mna géraka bamakambo na ye mingi asala yo moto géraka mo. Et dans quelles circonstances vous m'avez souvent que yeso ko abimi azaki na ndako mobali na banda déjà kominasinga soko osala mote na koko bimiso na ndako na nga boye bamakambo ebele ntango apropozangi eloko wana na boyaka mais nasanta vraiment ke soki lelo bango babwaki biso toza esika oke te nde esengeki to bandokima na mobali na ye nandi na koma na zemi siko ntango okoma na zemi eza yo na ye nde boyokanaka bopesa yango mobali na yo boza na ye mpo bokashe yango c'est-à-dire que mpo bobomba zemi bobwakela yango ndeko donc nde toloba boye ndeko mobali na yo ayebi ti lelo ayebi kaka ke mwana nazalaka mwana na ye. Oui, ayebi ke mwana azala ya ye makambo wana ekozala kutu kende azala berger na église balongola ye berger akoma membre simple ntango kaka asentanga donc ye ayebi ke zemi eza ya ye me nga moko na motema na nga nayebi vérité ke zemi eza ya ye te. Et mwana botami ti lelo soko bi otali mwana aza na 2 ans mais soko otali mwana aza lokola aza na 1 mois mwana aza azaka bébé ti lelo azaka bébé donc nayokaki même nini obimi te eloko te nini te donc ka bébé ndenge obota ye kaka nde nabota ye papa Vincent mais 2 ans déjà passé tolongola nano makambo ya spiritualité tokenda na ndenge aboma bokenda bhôpital te boluka boyeba qu'est-ce qui se passe na situation ya mwana tout ça. papa Vincent tokenda partout tokenda bhôpital tokota bapédiatre nyonso to tosala mais solution tozwa te na nde totika tokoma otalaka na miso nzambe asala. Mais là tu as soulevé quelque chose na comprenant que mpena bientôt lobi boyokaka masolo ke bazalaka na mbongo ya bien te etuni yo fai na bango eske omonaka otikala oyo banomona bamystique omona babiloko ya mabe ou nini mpo olobaki ke boyokaka ke mbongo nango ezalaka ya bien te alors ke babokoli oyo baorigine ya diplôme d'état na mbongo wana epuis yo moto obi ogéraka makambo na ye mosusu souvent ke non koloba ndoto mwa mabindi na bandaka kolota mais komona mpena mwa signe ya mabe to elembo mabe na ndako en tout cas jamais namona te.
Ce que l'autre est chez ça, maman, le maman, maman la joie banda kuluba. Et là, tu veux trouver la solution pour au numéro au bimisanios, donc aux après au mobile, il y a la vérité. Aïe, bah, qui moi, on a dit jamais aux alamans, on a c'est ça? Oui, papa, mais ça, ce qui est signe que moi, on a bika pour la vérité. Chers amis téléspectateurs, je pense que M. Stolandi, histoire, il y a maman, dès qu'on a vu sur moi aussi, Délice. Il y a un problème à moi, un mois, 2 ans, mais moi, je dois apparaître le roi bébé à 1 mois. Et il y a un mensonge. Il y a un kati à Sia Makambouana. J'aimerais d'abord tout le cas ça va concerner. Et puis tu vas notre évoluer l'émission. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous évoluons dans l'émission Nabiso Vérité en face. La situation où nous avons awa, je pense que Biso Nabino, tout a déjà dans moi idée. Il y a Oyezo Leka awa na plateau Nabiso. Nous avons fait l'effort, il y a pour joindre Papa Nabiso Yves na Maman la Joie à travers Délice. Pour que tout le gâteau ait aussi sa problème oyo et il fallait plus n'appeler merci na papa Yves. Oui, merci beaucoup. Pour la CP il faut même la tempérance na yo. Oui, merci. C'est important. Néo lobby na ngai que mon a la télévision et comment on a madame Mazako Nimakoya ou le cas Paulo Balikamo pour c'est qu'il y a un problème. Oui, oui, merci. Et la question de besoin de tout n'a qu'à aujourd'hui reconnaître. Moi, c'est normal. C'est important pour tout le gâteau, pour tout le bateau dans la même diapason. Maman la Joie, bonjour. Bonjour, papa. Merci les sous-sous. Nous accepté de filmer. Question peut-être Maman la Joie, je reconnaître. Naïbi, Délice, moi, en anglais. Délice, moi, en anglais. Oui. Quand je suis pour comment on a fait en anglais. Activement, en anglais, pour c'est effectivement benga. Naïbi, tu sais, un problème. Voilà. Na ngaki mukena me kozonga ma muke nena autorotel sabino donc nous sommes une famille bandeko bazali boso na bino na ngai ezara lisanga to sali pona ko solo la retrouver to ami to edara batu pona ko trouver mo ba solution to accompagner ka batu sur le plan spirituel ba prière tout ça et entre ngara to sala moi plein partage pona ko voyer ba réellement est-ce que ma robe de liste a été biso ezandingi ezali to peut-être Abosani toi Bakisi Likamusus. Là, Délice nous parle que vous avez un problème avec votre enfant. Vous avez un boboti, vous avez un problème. Oui, bien sûr. Tout ça, ça 2 ans déjà. Mais banda, moi, on a botama. Quand la moi, on a âge, je jamais zo bana pendati. Azan a 2 ans, mais azan quoi moi, il y a 1 mois ou 2 mois comme ça. Au moins, on a changement penda isati. Au temps de l'hôpital. Papa de tamouli presque partout. Peut-être tout le temps pour la maman là, société je m'en caractère. Tu vas conseiller ce que tu tika. On a tellement dépensé que changement zate. Attends changement qui est pas mon là. Le monde a zara que soit lali kaka fumudi misuboué. Donc moi même collier aller radio sur atali bino moi lali na ala mo car la position mon là. Ça fait 2 ans déjà. C'est que vous avez beaucoup souffert pour la situation. 2 ans, moi, papa, imaginez-moi, là, Kamoko. Je suis à bon pendant 2 ans, je ne peux pas nous en dire. Moi, on a eu un qui est bosso, puis en plus, n'a qu'à moko. Mais 2 ans, à ça, bébé. Au moins, on a ninga 6 mois déjà, puis 3 mois, même 2 mois, puis d'informe. Mais ailleurs, changé. Mais habité dans la place là. Mais quand même, vous savez, là, vous aurez quand même pas. On ne peut pas ça parce que c'est pas un zambé impossible de athées. Bien sûr que tout ça, mais la mère. Papa, on a prié. Il y a des fois même, dans le mataba, bangomba, kapuna likambang. Mais, ni signe.
donc changement exact la été sur nzamba ngate absolument la famille n'a bino beaucoup de problèmes moraja wana te bozana ba problème congénital bozana ba handicap dans auto non papa la famille n'a nga mona ngote la misu na nga la mona mamoka pa nanga donc na vie événement na mona ata pas mututé ata pas muta balaba na mona te na mona ngoka pa nanga c'est je peux imaginer que est-ce comme ça va passer c'est facile au lobango mais vivre en ce qu'on comprendre ça là non le TV c'est facile mais pour vivre si vous n'êtes comme il y a un problème. Maman la joie au passé des comprendre maman la joie on a qui ko solano pe moi muke situation toza nango matière moi muke likolo situation toza nango concernant ndeko na biso moi si faut être vrai sincère c'est que problème que la biso pena mingi ça concernant moi concernant situation moi oui alobi azana likamwa ngaka yebisa bino mais a préféré que les cas awa na isanga ou tozali nengana tuna maman la joie pour nous ozaka pe ba détails mususu pour toza la même diapason c'est que olobi na biso kaza mwana na yo oui aza mwana na ngai ba parents na yetu bana osambia na bango vu que ba parents ne bakufaki kotala ki mwana boza na futur na bandeko na ye lokwa nzamba salinga ngolu nazozo moins impéturien c'est possible na baiki na beaucoup la ba ofele pour le but dans un bénéfice yango na beaucoup la kai mais délice likamba mwana tout suite toujours solution toujours qu'il pas passer na nzamba bazobundela changement ko sala pona mwana ezali kama ko mema atteint est-ce que on a des histoires ezali kama mema te papa de fois on a télé penza mais pour surtout ça maman c'est déjà ça hein parce qu'il faut comprendre que celui de délice animique ko yana awa na lobby au-delà de la télévision eza des télévisions la biso zali nzela solution pour la bino ce que je peux simplement vous dire c'est ça. Papa télévision c'est solution bien sûr mais ezali kama ezali concerner mwana ce que tant que concerner mwana toke pas ba médecin ndeke papa na utolo ba te dépenser ba mbongo ebele to lobi ke comme moment o nzambe azwa mwana na ba ibe komi tungisa te za libuta liboso peut-être on attaque maya mabe na nzela peut-être okutana ki na makambo ebele c'est possible mwana lelo azabo mais à quoi koya no mbala moko te que ça et pourtant le balanga maman na ye oui ça va le bien na noter maman na ye parce que situation eza au-delà na ye eza grave eza sérieux tozo beta le solaire mwana mo abimi na mukili akomi na 2 ans nazo apparaître le rôle bébé à 1 mois au sali ba dépense boké na hôpital bozo les solution te là bozo espérer nzamba sala na ba façon embelé et moi je vous dis que émission o ezali parmi banzela o nzamba linga sala pour que to lukakoye ba solution mais sinon soki na retour na maman na ngai la joie à part problème o bozana on bova na de Disney Nafana ni très bien azamwa na lokwa bana nyonso na katanda ku et puis azakalaise yeni mtajira ba boutique nga ba biloko nga na voyagaka natika charge pas na aza vraiment mwana moko na potaki na ke yepa zoranga comme maman dans l'ambiance c'est normal normal vous êtes marié ou ça oui naza marié naza mbali nanga OK donc mo bana uta kamwe ti bozo binganga naza mbali nanga donc azamwa na yepa za bokolo nanga yebi commander na sakana donc tout ça vraiment ambiance normale. Mon frère, moi détail bon, je pense que c'est important dans tout le détail. Maman Délice, je pense que Bisso, tout ça, par na Bisso, il faut papa il va là pour que on se libérer dans le problème aux animaux et biso nanga na biso ne tout ça qui nous a pour accompagner pour que bien sûr le bana awa les anapite va trouver solution maman na biso na yo il nous a ça premièrement na singa na papa il va limbisanga parce que dans un vraiment tenté ya ko betela tamki nda yo découvrir encore na maman la joie maman limbisanga vraiment la volonté na ngana ko ke vraiment ko sala ngote volonté na ngana ko ke o sala ngote
de ngamo banda na sala likambo na ti lelo en tout cas nazaka vraiment à l'est ngana vraiment à l'est oui mwana aza mwana ngai nayoki vraiment passe na ye yango nabaki te nakuta na papa Vincent peut-être akoki osunga ngai navanda na bien maman mais ekoma na bamoment mo boye papa vraiment akoma kodéranger nga et puis abanda koyebisa nga ke soki nasali vraiment likambo ya lingi te esengaki nga na bandeko na nga tozala vraiment libanda Délice, est-ce que makambo eza solo yo papa wana zwi yo mokie navandaka no na ndako osalaka nyonso ata mokoma otobeta soki papa dérange yo oh papa mais naza étonné ndenga banda komenase biso bongo ke organisation na ndako banda kosalanga bien te nde tobimaka na ye quoi yo il continue na pas de pardon mais vous avez ma descente de qui donc tu veux dire que ko sama kama bana nga mama ko ninga yo mama ko ningo Denis et puis quand nous a salté toujours salté a soko dio bomiso comme si moi mama ko ningo mama na ko le mama ko ba vete longa mama na ningo na ndeni na ko sele makambo te mama eso mo ma bien mo bimene ni on le mangai ngana yo ko matala banga ni na atika ni kai aya o yo ati ko papa mana après continue après continue après mama na ebi ke sala bien te parce que ngate muna ko sala yo ko wana mais ezali na volonté na ngati ko bima mo bimene ndeni et puis combien de fois bimana amema na meto on la TV les gens on la TV maman so on la TV Denis on la TV maman on la TV mon frère on la TV mon frère Denis otika ina no c'est pas eza suspect aboti mona na mabe kisimbi mobali na ngakuta mona bana na bota na ite kwa kwa ke mbana na meso no bani parole no bani ndemo bana mbe chozeli yo fa yo to liaka mama abino yo bana ne ba benga ba fala tika na yo to ati na kelele mo ba na yo ko se na tawa oh et ko no do na oni ko ne onyo me no ko tala yo ba o ridiculiser mbana nga yo mama ko ko sele makambo uzama omoni lo le ba yo za na mama yo na prison mais quand on le vélo moi comme bana nga mobana et puis ko ça maman tika si ça ah ko ça ma mama ba na ba ko bana ngai après sur scène après scène est-ce que les autres t'as aussi beaucoup ça là ko ça là te uso yo ba ko ça mon frère Joachim c'est papa na eu place aux ali mais Joachim parce que quand on va dire makambo yo tu sais que OK tu veux une solution à loba papa de ça pardon la combien on bana na sur place obenga c'est là qu'on so pena ta obenga expliquer bishona ndi to bima na ye ndi tona yo ko na zemi ndi na banga ki pa que ya malugulu ba déjà que uko kabola mobali nona mutu ti ndi na sepile ko pesa moi pa Yves le quoi to bande maman c'était son nom ko konti fa Denis non c'est pas les l'église Denis des ça on dit moi pas ça vous des ça on dit ma Denis mais Denis pour les Denis ah moi c'est là mais je me Denis pour le bâtiment on va tout pour la Denis ça Denis là c'est pas pas Denis yo ah Denis mais on va la volonté ah mais tout si mal Denis yo déjà les gens on sacrifice travail moi on a été on a pas fait pas on a pas on a qui ça va Denis yo ngam tu ko senga nga pardon te omona ozana papa papa tika ko
Papa. Oh, je vais mettre un solo. Ah, papa, bon niveau le corps. Il y a un moment où il y a un peu de tout là. Papa, bon niveau, bon. Et toi, tu es même là. Yo, au moins, yo. Quand je vais t'abonner, ah, papa, tu as quand nous allons nous ça là. Non, on a qui signe. Comme et puis, yo, on peut lapa. Et qu'on lapa, on se met dans le cimetière. Mon père avec le malanga. Non, on a madame cité. Quand on a madame cité, maman, le corps du malanga, on va souffrir la souka. On souffrit. Non, souffrir la moine à la tête. Mon thème à ma baie. S'il vous plaît, Nazo comprendre. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Yo so titre au bilan dans type formation. Maman la ngai na osema eloko moko. Obeti li solo moko lobi awa que Delis adoko c'est la mobile no makambo. Mais est-ce que vous permettre biso yom toza la pouvoir au mix samba noto si c'est le papa. Comme ça, tu es victime. Après, voilà, chers amis téléspectateurs, je suis navré pour informer Bino qu'on n'a pas pu vendre ça. Papa na biso na plateau au poto tout na ba question. Et là même, baza Kenzela Mongona, madame Naye. Et je peux simplement vous rassurer que la réaction, il y a papa et Laxi Bisso que nous avons moi aussi, tout ce qu'elle vient de dire ici, il a le kutate, dans le sens que Azali, moi, il y a Bisso, il y a berger. Il y a berger, il y a plutôt il y a papa. Dans tous les cas, tout il y a des gens qui sont kanga yo. Situation il s'agit d'une situation oui, mission sur ici là bien. Il y a aussi la bouille. Sur ici là, il y a aussi ah. Au cas de mission pas là, je veux pas d'émission. Papa oui, papa. Ngako. Nazana passe na yo na yebi. Papa suspendant na makamyo ngala modéral souté. Ngala te ya souté. Ata mutam intelligence ça la on souté. Parce que na ngosa moi na ta moi 6e. Moi je crois que ça m'a les gens ne pas suspendant à l'église. Je vais vous voir une petite là à qui je vois son nan. Et pas ça, il est sur la ça. Et pas on venir à la TV. Pour ça ni. Parce que la TV là c'est la ligne ça. On va sur la TV là.
Na moi avec la TV. On dit bon man tout non. Tout ça on a. Papa moi j'ai dépassé la salle à sorti. Moi me met l'hôpital. Na la calibele mais la hôpital so ya mkenga qui est là à kola raté. Nzo moi na ngaité. Tu peux me manger ça parce que la place tanga. Et ça me fait ça. Il y a pas si na biso zara que tokoyo réussi comprendre sa papa awate mais yo nanga to moni neni laxi vraiment que aza mwana na yote o ya important ngo est-ce que ça l'idée de vendre à dépend na bomaye tokoki ko kumisa nzambe par rapport ya yo la situation na lelo que ju délivrance ya liboso oyeba que tout ces temps vous avez vivre na kati ya mensonge ya liboso na motuya yango wana sikonga na osenga na yo ozwana no kimia tozanga basala nzambe awa yo mo lobi koza berger zonga na pona wana ke qui mosala no ya bonzambe ozo suspension église parce que sentaki siko lelo mosala no bonzambe nzambe a justifier yo par rapport à makamunyo so bakosela yo zwa kimia eteke mosala nzambe yo kana no basala nzambe likamino bakoza na message pour na problème l'état biso to mekana ko gérer maman na biso na mba na libanda kuna demander aussi ça pour le moment. Chers amis téléspectateurs, vous permettre biso d'ailleurs vous n'allez même pas attendre donc ça dit transition ga tozonga l'état to gérer dans une situation bien na maman libanda kuna. Merci. Merci Cordon pour la parole. En tout cas, ça n'a pas papa mibali. Pour la niveau ça la biso boy. Quelque chose mutu moko boko ananda ko lobo zu mwana oboko so zayi ke mwana na gi ya yo oyo boti. O sele loko anate. O yazaka loko mwana oyo boti. O bandi ko linga epo ti boko mala niveau koma o tshela na zemi. Soki ya ki ya yo moko kweli kambo o ngo sani. Na yo pe mwana tant papa ma papa bandi ko telema ko linga yo pon to yebiseki mama ta papa a bandanga bo sala nga boy yo su likambo na obombi olinga pe mama ngote olingi mama la joie pour so le début lingo ko yebisa e poto ko lingo ko yebisa linga gangela papa linga ratika mais to ko yo po sepele likambo yango linga ke kumatina moment o ko makambo azemi meto ko makambo zemi zena ngo ya mutu wana te molatisi obebisele makambo na nyonso ya église nzambe alinga kaka bo makambo so sa mabo po abimisa bato po so le bata yo mo so pona mwana na ngate na linga na lobate likambo ngo bomba ngoti wapi ata bomba ki yango nzambe alinga saka eloko moko po obimisa eloko o bato bayeba yango nisa kitoko te oza ko kebisa bato basoka baboko la bana bandoka yebi ketongo boko la ako balukela ye mukomsusu na likambo boy to mo bazo linga folo loba po likambo ezala te tala beba bato innocent ta yebi ni makambo susu te ya ki bino mo boluka ki ye mais e comité ko makambo ze falo obimisela ngo bela mukona o kesemu eza yo mo bombi yango ke pesa frère bato innocent abimisi bambongo na ebele ikola mwana moko songolo mama la joie ta ki yo wana auza na ebite soka ozana mutema oya ko limbiso na ngona osenga kaka to limbisa na ebike za ngo mabe mwana sali eloko moko mwana na yo moko soka tumbinda ku o kata liboko anate o to ko boma ete po azikisinda mais loko aza mwana yo boko la za kaka mwana yo na osenga mama la soko oza to ko landa biso na émission oyo bana ko limbisa mwana mwaso olimbisa za kaka mwana na yo parce que ozaki na yo boko la sele loko mo ya bien te mais limbisa ta papa na ngai asa mwasi na yo na yebi kasali mabe parce que zemo zo boko lezaki ya yo te mwana na za ya yo te mais na kosenga te kozala na ye te mais limbisa ye po nzambe papa afungole makambo mosusu o mosali na nzambe yo moko lobi na za évangéliste tozongisa mabe na mabe te limbisa ye totika bana basi tosala makambo oyo mutu azwi avandi so na ndako na ye yo olingo bima na mokolo ndako posala yango te eza mabe makasi omoni mutu bandi papa bandi kodérange osala bo bimisa yango na poasa kotika bato bolanda ngai bano bozolanda ngai tobokolaka bino soki mabe moko moya ndako papa ya ndako wana komosala mabe mo te yalinga yo oyo nasala boye bimisa ye na poasa loba yango po papa la komona lobi yango aolinga kosala yango lisusu te po bimisi yango. Merci. Ok, merci beaucoup Cordon pour la parole.
Et ça fait mal par rapport à Oyo, Totikobika, comme réalité. Ça fait tellement mal. Et mais s'il faut que nous sommes là pour parler et puis éclairer le peuple de Dieu au Bazolanda Biso. Et réalité, nous sommes les cani, ils a passé, nako banda, et pas ya maman Nabiso, nous sommes les cani, oui, ndenge toyoki awa, papa abandé ko déranger yo, après agressé qui obaki soki, oko CDT, arbimission nandako. Oui, ça a vraiment passé, ça passé, parce que réalité, bando bika, ça réalité, moi, il y a pas si makasi, maman Koufa, beaucoup de Bofelino, il y en a balé qui ne belé, ça passe makasi. Et au coup de la place, on va comme berger bino, papa va dire qu'on impose yo, l'homme ko ya bongo pour kaka y a profité na yo, ça passe makasi. Mais une chose dont je peux ajouter, peut éclairer le peuple à Zambie balanda biso. Bible zo bana mokanda Proverbe chapitre 17 verset 1 à 2. Le bi malamu ya bika na ndako kolia lipa plutôt malamu ya lipa ya kimia ke na ndako ya ba viando mais na kata pasi. Voyez? Malamu ya lipa ya okauka na kimia. Ke ya bika na ndako mo ba viande au pluriel mais na kata pasi. Voyez? Pasi oyo bando bika soki ondima kité. Plutôt permettez-moi réalité bando bika ndenge mona ke soki babingadi bino na ndako ezala plus osko obika eza plus koleka yango. Pourquoi on ngaka au CD parce que babingadi bino na kati ndako malamu lia lipa okauka na kimia, c'est ça. Ça dit son dimaki que obima yo na baleki na yo eza lipa ya okauka ya kimia. On vivre vie na aisément paisiblement très à l'aise na yo na baleki na yo le Seigneur alingaka ye ko lukabino na justice oyo ba kusala. Maintenant, on dit que c'est parce que nous avons des félines de père et de mère, nous avons des bandes, nous avons place au bicate, il y a un dit que il y a viande, il y a pas si les lois vivent via douleur colléca. C'est-à-dire, mbongo ça quand nous sauter, crédibilité, c'est plus important. Et mbongo et ça quand nous sauter, mais respect à yo mutu, et ça plus important. Vous voyez maintenant les retombées, c'est qui m'ont bali na yo atiki yo, azolo bango ouvertement comme ça na émission. Et puis maman o avandaki na yo a bejaki yo a bombaki yo et a salaki nyo surtout pour na yo a remplacer ki maman na yo a bokolu a pêché au diplôme et après diplôme a pêché au musala, c'est-à-dire a commission motu na société. Et là maintenant au fouteni ça qu'on appelle monnaie de singe. Et ça passe ndenge maman na biso Clément Salobaki batabo mbala sima poisson na so bato. Ouais, tu équipé par rapport à la réalité oyo salami ndeko na biso mais il y a quoi avancer encore plus loin. N'a pas mboli nzambe ne loko salami. Pourquoi? Bible zo bana mukanda ya 1 Jean chapitre 1 verset 9 et bi et que ceux qui bo confesser péché na bino bo avouer aza juste et fidèle ya ko pardonner bino. Peut ya ko purifier bino na iniquité ni surtout. Ceux qui ont confessé, il est juste et fidèle. C'est-à-dire problème mando traîner awa moi na bokenda ki na hôpital nyos to bakalembele ne papa biso zoloba boluki basala nzambe ti babondelo isamite. Pourquoi? Péché les allez nous garder. Et on a péché mususu pour nzamba limbisa. Trop problème il faut d'abord muto avouer. Ou avouer, c'est alors fidélité à nzambe pe justice na et kitali ko na yo. Et puis Bible continue le bini azape a purifier bino de toutes sortes d'iniquité. Iniquité zali péché au muto sala avec conscience na. C'est-à-dire, ma belle mouton salon na âme na ye pa ye biango. Mais le Seigneur soka moutou avoué a confessé en libosa basala nzambe. Nzamba kwa limbisa na iniquité wana. Or iniquité ndi yango moutou na faire. Et vous voyez comment est-ce que le Seigneur a permis que cadre o salama pour la délivrance et restauration il y a vie à moi na wana. C'est possible. Pourquoi péché ils allaient avouer. Ils ont une forcité. Est-ce qu'on a pouvoir tel qu'on a yo ni likolo ya maman na biso to ya papa tout ça nanzela na yo moko. Ça c'est un. Et de deux par rapport à papa na biso oyo a causé biso na tongo to komi nango lelo papa tamso landanga tamso landanga pona bandeko pe olanda biso kozana mbongo ezali ko somba vite. L'argent c'est bien bon mais l'argent ne répond pas à tout. Et tout le monde a quand même un pouvoir régime chanzaka. Tous les boutistes, les kabilistes, tous la famille ya Fachi. C'est-à-dire dire que mbongo ezaka na suka na yango. Soza na mbongo c'est dire que permission te que imposer batnyo sur lingi.
au faire souffrir bato parce que oza na mbongo. Si oza na mbongo ezali te ke o dénigrer bato. Et lelo lobi kuna tant so apporter mbongo na yo oko traîner ma bemo na kati ya foyer na. Information au maman agi ayaki na bien état moins normal mais par rapport ya mbongo na yo. Et ça que na minute déjà liba na opesa ningana. Parce que moi si na ko tolérer mbongo soute mbongo na yo. Et c'est un peu ça. Ça dit, ceux qui t'ont bon bateau, tous à convertir bateau, ils ont été tout ma télé bateau, tout y est quoi, si j'ai dit bateau, tout dominer bateau, soit bateau le point de l'autre côté. Ce n'est pas bien. Il faut respecter tout le monde à tout bon bateau. Et puis dès qu'on a vu sur mobile, on a ko y est bako réconforter toujours d'être fort. Et la vie est faite par des problèmes. S'il y a des problèmes, il y a toujours des solutions quelque part. Les seigneurs nous forment par des problèmes. Parce que quand les Zambé et Zali, des preuves. Et déjà, Toyo Kassue, Zambéji dans le 10, c'est-à-dire c'est que moi, je peux vous demander d'être fort. Le Seigneur a permis cela, je ne sais pas pourquoi. Mais il y a toujours un but dans lequel le Seigneur a permis que ces choses arrivent. Donc, c'est d'être fort et puis de pardonner notre Seigneur. Et ça engage que vous, il y a parce qu'il n'a pas imposé volonté, parce qu'il y a le mais s'il est possible, il y a limbisa, et ça l'a bien construit. Foyer pe ya bandeko bazo landa biso et puis na maman na biso bolam o salaki bolam pour la kate après chapitre 22 et solo ba yango na verset 8 na 9 moto aza juste a continuer aux la juste moto azo se suer a continuer se suer pe moto oyo azali ko se purifier a se purifier parce que Nzambe oyo rendre moko na moko selon misala na selon ses œuvres c'est-à-dire bolam pour la kate Zamba futa d'une manière d'une autre na oyo salaki. Parce que otikali osali mabete vraiment maman nanga nzamba lingio cadre onga na moni ezaki la manière dont Zamba linga qui a intervenu na kama wana et puis le Seigneur va se glorifier. Que Dieu nous bénisse. Merci Cordon pour la parole. T'as regretté non qui passe pour un problème vraiment. Il y a ça là que mon na mokilo yo batu balinga bango suko sunga batu te. Mutu kanda wali akomisa mutu mutema mabe biso batu to komisa biso batu mutema mabe na ba problème aboy na ba kaya boy mutu susu atanga ta l'émission o azwa su mutu nanda kute akoede mutu te parce que so ba aider mutu problème si problème wana op azaki na choité vu que papa wana abanda ko déranger atali charge o azaki na ona sima ya baleki orpheline de mère et de père baleki na ye o tcha bango wide nalo ba chaque fois na yaka mingi na ba toujours mibal pourquoi mobala koza mutema mabebo biso mama kutozaka moi mutema malamu mibal bazaka mitema donc mobali aida mutu pamba te mobali soko edeyo donc azali loko moko alinga a bénéficier na senango mobali jamais aida mutu pamba même dans entreprise ezaka bongo alors que loko moko azana na sima nango na se ko edeyo pour apeso soit musala moko bo c'est pas bien totika biloko wana toza batu toza mitema o nzamba pesi faut toza kana mawa mutu otali mutu ba situation nini o mené vini o mené aye verbino pour o maltraiter apesa yo nzoto pour opesa ye place ya kovanda en plus oza marié wana mwasi na yo papa nanga pourquoi vous oza mitema bebo bino mibal pourquoi la vie au mini mwana batu akeko zwada zemi na yo nzambe boni punition nzambe kosa ate a punir bino balé na papa yo botisie mwana na ye mwana mwasi punition ya ngoyo a subir conséquences parce que mutu mwa zwake na ndaku na ndega mawa ale asali buzoba parce que yo papa wado ba obimise libanda c'est pas bien to sala ngote eza malamu te to eda batu te kapoto ba na selo moto zona simate siko ekopesa batu pasi mutu mususu o edene batu te pas de problème et au son aide au balukelanga au son salier boy au salanga boy voir même un garçon mo bola zoy na ndaku aye ko violer mwana ya kolonda tala gravité alikam parce que mutu ayoki mawa yango etida ke bato so bakoma ka mitema mabe mais tant que ba na nzambe toza mitema mabe te toza ka mitema ya kokita et déjà bien parce que bolam to salaka et koki ko landa ngate ko landa bana nanga génération même bana ya bana nanga bolam et pour la kate to continuer kana au sala bolam et pour la kate frère nanga évangéliste papa nanga courage c'est pas la fin du monde continuer vina yo
soki possibilité ya kolimbisa mwasi na yo biso atanke ba mama okoki kolimbisa ye soki possibilité koza ya kolimbisa mwasi na yo c'est pas tard parce que bozana ba jeune okoko continuer vie na bino mbale ezaki faute na été lo moko asali yango na volonté na été papa nanga asali yango za bisi ko na micho yebisanga musale baby plus on vend des athées ok de wapi ana liboso te simate papa nanga meko donc ça mutema sima même ata lelo ko limbise te mais ka ko réfléchir aux temps soki koza possibilité kozala ozonga ata na ye parce que za place okende te pour la maman nanga auto kende maman nanga eza mwa pasi mais nzambe apeseka makasi maman la joie nzambe apesa vraiment makasi oyambaki na mutema moko oyambaki vraiment tant que mwana na yo osali on son maman ko ko sala so azaki mwa malamu tant papa on a dérangé na début alinga yo yebisa o ayebisa ki yo te abomba ki papa ba ide ke ba ko bengane na ndako maman limbisa ye kaka limbisa yo ko yo ngaka ko tala TV Rolanda place au Kei, maman limbisaye. Attends, au bende sous verre yote, mais limbisaye. C'est un peu ça, merci. Merci beaucoup. Dans les cambos, il y a tellement de douleur. En tout cas, il y a quoi comme ramener sur les que ce n'est pas facile, il y a quoi digérer. Mais Nandenge tomoneli likambo yo moto aza acteur ya scénario oyo ya makambo tu ekomi na niveau eza papa na biso. Bon, en réalité moto pas ouvert ko jouer rôle moko je peux dire maîtresse ya koluka pe kimia ekota sur tous les deux camps eza kaye. Mais notre Dieu n'est pas un Dieu incapable. Moi, je dirais que, moi, concernant Tozo Bakissa et Papa Nabiso, concernant le roi David. Roi David est un oiseau moissia Moutou, Azui Bacheba. Pendant que l'armée était dans la guerre, il y a l'icolo à toiture, Azota la moissia Moutazo Sokola. Et jusqu'au point qu'il a fait venir la femme d'autrui, à coucher dans moissia Batou. Et il a tout fait pour que Eri revienne de chez lui, pour Azonga Nandaku, pour Zemiwana Mwasio Nazwaki, et comme il y a Ebima, il y a Roi Teme Bima, il y a Soda Eri. Mais malgré cela, Dieu ne voulait pas que vérité en est bombama. Et le Seigneur a utilisé le prophète Nathan à Yeti et pas à Roi pour Ayako Yebisaye Likambwasali et Lisumo Yasalakiwana en parabole. Et la Bible dit, le roi était tellement en colère, tant que le prophète a péci l'Isséwana, alors cet homme mérite la mort et il paiera 4 brebis à cause de l'infraction qu'il a commis. Et Nasuka prophète Alobi Nayabi, c'est toi l'homme en question. Et puis nous avons vu après cela, Baliwe Kotaki Nanda Kwarwa, l'enfant là qui était dans l'entraille de la femme, à Koufaki, dans la Botami. Et puis à Mibale, moi, David, Absalom, Amon, Akoufi, Absalom, Akoufi, et jusqu'à ce que Banane 4 Bakoufaki, selon la parole qui était sortie. Pourquoi Dieu qui aimait David était l'homme selon le cœur de Dieu, mais le Seigneur a permis que le malheur arrive ou la mort entre dans sa maison? C'était à cause de ce péché-là, de prendre la femme d'autrui, ou soit l'enfant d'autrui, et de s'abuser d'elle. Moi, je dirais que Papa Nabiso a utilisé qui la faiblesse pour monaki na famille et alingi a exercé qui na kolo ba potion à force naie pour na koluka ko profiter naie. Mais on profite dans cette occasion pour dire à notre papa, il faut chercher aussi la repentance. Il faut chercher la repentance et la vraie repentance aussi, ça sera lorsque tu approches la famille misérable que vous avez eu à aider, et puis l'homme de Dieu qui a subi calomnie, rejet l'église, tout consort, et aux amalamu, sokoye ko consoler famille oyo, et puis ya ko lukampe ko consoler motema ya mosali nzambe oyaza vexé. Et puis pour na rozwata mingite, je dirais à notre maman,
Maman, oui. Eza facilité. Il y a beaucoup d'épreuves. Oyo kuta inango. Toyo pe sa conseil. Mais eza facilité beaucoup d'épreuves. Tu habites chez deux personnes là, il te fait nourrir, il te donne tout. Et puis au Koutani devant un dilemme. Et je crois que c'était pas aussi par coopération, c'était par force. Voilà qui a imposé aux Alanambara. Mais maman, nazo condamné au mais nazo zong un petit peu en arrière pour même adage zoloba pour mieux avancer, il faut reculer. Na ba action ana ou bien na ba acte wana komaki, ça allait être mieux. Soko zonga ki l'église, au sololi na maman, bien na pasteur, ou ya yamba kabino. Parce que même David Azoloba, j'élève mes yeux vers les montagnes d'où viendra mon secours. Nous devons toujours chercher de l'aide. Tant au Koutani dans la situation, peut-être qu'on s'en sortir, te biso moko. En fait, Yami Balé, Bible Zoloba, vaut mieux peu avec la paix que beaucoup avec des chagrins. Fallait mieux choisir. Yakoluka ko zongata place maman Zalaki pour na ko échapper na likambouana. Et puis, au sali malamu. Ndenge ou avouer likambouana. En tout cas, que le Seigneur te bénisse. Yakubimisa likambouana. Proverbe Zoloba, celui qui cache ses transgressions, il n'est pas digne devant le Seigneur. Il y a déjà processus où Nzamba comme ma délivrance pe katiabo moina to yebite. Qu'est-ce que l'ennemi voulait tirer comme ficelle derrière likambouana. Et ça l'a mis en 20. Diable a mon étoile et à Luka qui peut-être occasion moko yakoya nanzela na pona ko détruire étoile na yo, pourquoi pas avenir na yo. Ben yakoloba ke to yo ki pe mwana aza un peu na moi problème. Mwana aza innocent mais azo subir na koloba conséquences ou retomber à likambwana parce que maman ndenge to yoka ki alobaka mingi mutu nyonso akoya déranger foyer na ye, et ça une sorte de malédiction pe. Moi je dirais que malgré innocentité à moi et rien n'est trop tard. Koluka maintenant procédure il y a délivrance na yo. Je crois avec des prières spéciales concernant les Kambouana, na orientation spéciale, na ba prière Nzambe ako salongola rotika ote. Amen. Voilà. Maintenant pour na papa na biso, je crois papa eza facilité. Kokuta na choc ya boy. Eza facilité. Depuis na fanda ki na zotala, je m'étais dit si j'étais dans ta place, peut-être réaction nga ki zala ndenge. En tout cas eza passe ya koloba, mais eza réalité au même à commune Nzambe zo benga biso zo interpeller biso basali Nzambe. Joyeux lokola mpate. Mpate moko abungi, abimi libanda bergerie. Akoti Zamba kutani na ba bête féroce. Azalaki musika ya berger na ye. Peut-être kende ko luka biloko kolia. Mais akutani na ba bête féroce. Kobosa na te Psaume 23 David Azoloba, il parle sur les bons bergers. Il dirige mes pieds vers les eaux paisibles. Na minute na ebité et tanino ye pazanango oyo zanango. Mais non senga no etant que musala Nzambe ko déposer fardeau ote. Soko tikié peut-être situation à vie ko se détériorer encore de plus et de plus avantage. Donc na osenga ou meka un peu kozong sa motema no sima et tant que musala Nzambe. Et ko koma oza motu. Ozo raisonner makamio sonde salamaki. Mais quand peut kozong sa motema no sima. Et puis bondela Nzambe Nzamba touché motema no. Je sais que tant Nzamba roya vers yo kolobela yo. Nzamba kolobelo maloba moko pour peut-être au consoler et aux alapé pour activer solution de délivrance na vie na ye. Donc pour conclure, to senga maman abiso aza tellement choqué. Maman Nzamba pe sa ekimia mais soki aza muto asala kabolamu atika ko sala bolamu te. A continuer ko sala bolamu. Muto akoki ko changer likolo ya ba conséquences akuta inango ou soit ba makambo akuta inango mais tant que moi na Nzambe tori koloba ko changer te likolo ba problème atika la kaka oyo ozali et puis Nzamba pesa yo kimia ce qui réellement libala wana Nzambe mutapesa yo Nzambe akoti sa délivrance kata libala na yo ko bana ko sala bolamu et Nzambe pe arobosa na yo te likambo yo eza problème ekomi mais
Pourquoi ma bolongo no senga lisuni na nzambe nzamba otikote. Maman, pour na conclure, Bible zoba na 1 Corinthiens chapitre 2 et 1 Corinthiens chapitre 10 versets 12 à 13. Aucune tentation qui vous est survenue n'est qu'humain, mais Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de votre force. Donc moi je dirais que ti zemeya ils ont un processus ya makambo eleka ki wana. Ba maloba, ba tentation ko forcer tout consort. Mais ekomi on a rosenga na yo ezasko temps oyo il faut kota na kati ya mabondeli nzambe alongola vina on a kati ya likambo et puis nzambe a intervenir na kati ya likambo soki nzambe mutapesa au papa je crois que nzambe retoucher motema na ye na nzela mabondeli et puis volonté nzambe pona bino mbale ekokokisama et puis couple ya papa na biso maman na biso soki na papa Vincent et aux amalamu koyebisa na couple baluka vraiment délivrance et kota na kati ya couple wana. Très bien. Parce que biso batu tokoki kolimbisa est-ce que nzamba limbisi makambo eleki wana baluka délivrance bakota penda papa na mama baluka basali ya nzambe kokota pena kati ya profondeur ya ba prière nzamba sopa wana parce que mwana wana innocentité nezoganga liboso ya nzambe ndenge moko Ismaël alelaki na désert nzamba oki libondeli akiti po bimisa mai. Donc voilà un peu elo na ngena contribuer na situation eza équation mais na lisungi nzambe quand même toluki nzamba ebana kosunga na moi partage na biso. Merci beaucoup. Voilà, nous sommes de retour dans plateau Nabiso. Chers amis téléspectateurs, après avoir posé un conseil à Salanza, mais tous en maman Nabiso. Et nous vous disons aussi merci pour notre Nabino, parce que vous savez ma camus, mais tant que vous Satan Nabino pour nous édifier Bandeko, Isa, Moussalam, nous toujours ça ensemble. Délice. Je pense que les marches où tu es tout ça là, il y a quoi avouer vérité pour nous délivrer ma vie à Batu. Question sur la tout nayo Olimbisangai na présence ya Ndeko Nabiso. Vous avez une famille autant où papa et maman ba kufi vous avez obligé à que nous vendre na couple au bayamba ibino. Non, souvent que a vraiment la kin vous avez vraiment la famille. Parce que famille ni bazaka musika na mboka. Donc il na bani bikuna vous avez une possibilité de Hollande. Et baza vraiment tenir tous vraiment lesté. Donc nous te trouver bien tout fin d'abord maman la joie. Batu balobi basala nzambe balobi ni no koyebisa Ndeko Nabiso parce que eux qui importé qui d'abord quoi avouer mais ni no koyebisa avant que peut-être to yokaye. Nayebi que eza pasi eza vraiment pasi mais la nyonso na osengaka alimbisa ngai papa ils ont vraiment place na motema na olimbisa nga parce que na sala ngo na volonté na nga te na sentiment na nga te peut-être dans un côté là-bas o baza nsima na ngai ngana na nga mwasi na koki otelengana na nga na luketa place mona ke na nga ta kovanda mais ba o yana baleki na nga bazaki no mikino otsa bango wapi donc nazaki ata na espoir mote na fille yo boya po maman la joie na ebité na kokolo bango ndenge nini donc c'est na sala ngo ezaka po na bomba bango baza bien de ne permettrait que ça le donc bon donc na propre volonté na nga na koki osala ngo te jamais attendez nini mais loko eloko esi esalamaki na bombi na koki te loko eza mpona mwana onga mona boti na place na souffrir ti soki wapi c'est maintenant loba vérité moko oyo koki olibere mpe motema na nga nayokaki pardon vraiment if nayebi ke nasali pasi napesi yo pasi oyo kutu okoki kosatendre nango te pardon luka vraiment place na motema olimbisa ngai peut-être nayebi te soki Papa Yves, problème na biso à tous nango.
nazo micha na situation na yo na place na yo ngapi na yeko condamné au te mais bilo mususu ezalaka tango lingi ozwa nzela ya nzambe osalela ye esengaka otikama makambo mususu ba pratique mususu o peut-être cause à la dignité d'un serviteur de Dieu. Attendre dire aux aïki berger mais aux aïko bimanaye. Et ce qui fait que tant où il pas se retrouver dans problème facilement quoi c'est lié pourquoi parce que chose aïko bimanaye était donc quelque part ils ont peut-être qui pour et la nzela nini yo esengeli olanda et yo na besoin vana ndako moko pas parce que obalié mais à cause ya zemi abokomi amugo ya comme vanda pa na yo ti bo évoluer bo na situation boza nango. Vraiment merci. J'ai suivi le pasteur dernier intervenant on a le souka à l'andi pasteur mais c'est pas facile parce que c'est on a pardonné mais c'est pas facile si ceux ba groupe sur groupe en temps avant nan ngamuko la digéron ngamuko après on comprend on a l'équipe na monter j'étais humilié partout nous sur Bafina pour la mort. Puis j'ai dépensé pour l'enfant, elle savait ça bien. Mais quand nous étions maman casse, atingana ça on a ça. Atingana misabambo na ngam so passe. Et il y a des fois j'ai manqué même donc on lia kapona misamo qui ça mon na mais. Et ça fait ça que moi na ngate matinga na. Comment cause a mutema mo même plus de 2 ans au garda ngoka. Nous trois ans bali na yo. Même si on a un syndicat, tu peux garder ça 2 ans. 2 ans. Plein. On va me donner autre. Mais je suis un homme de vie, il faut la limiter ça. Mais, après un temps. Après un temps avant, on bien. Merci beaucoup pour Nango. Je n'aimerais pas que tu évolues sous ta moulaï. Laissez-nous le temps aussi à regarder nos jeunes de Maman la Joie. Parce que ce qui s'est passé ici en dehors à la caméra et le monsieur nous a vraiment tellement menacé qu'on ne pouvait pas filmer à ta pour nous regarder banani toso là. Ça nous a pas facilité pour nous jouer mais là nous maman la joie pour que toi ba ni toro sala pour nous na biso mwasi et puis pour ensuite ya mwana tozana basala nzambe to luka to mona mwana ngo et puis to ka toi ba ni nego sala ma pour que mwana ngani abotami. Est-ce que kotika la bongo eza dit ya makambo yo ba bombela ki est secret to eza dit na ndenge ya lobi ki amona papa onire makambo na yeza ka mwa moyeke tout ça je pense que il est temps peut-être na basala nzambe na biso mais ka kolandela ngo mais biso na ngam na biso to tikali na no awa to solo na famille vous aurez une suite na ba émission na biso goya. Merci bye. Naturel. Dans le œuvre dans le laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire médecine spécialisé dans la production il y a des phytomédicaments c'est-à-dire qui c'est à partir il y a des nzete na biso ya Congo qui c'est nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir essai toxicologique et puis essai clinique ou eso ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi étude et belé et puis qui si on est na CRMTA ils allaient homologuer le ministère de la santé c'est-à-dire ils ont la autorisation il y a mis sur le marché na niveau ya mboka et puis les banda ya mboka qui si on tozo produire na CRMTA et qui comme n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans le laboratoire CRMTA, nous avons 2 branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons dulci au collagène, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour un traitement, il y a un tampon, un ndouta, un ride, un poche et puis un cerne. Nous avons dulci réparateur, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour associer un gel douche, pour un traitement, il y a un bouton et puis pour réparer le poissonaillot. Tout ça, on a dit 6 cheveux, pour ça, les lango, huile nango, na shampoing nango,
pour le traitement de cheveux abîmés, cheveux haut et baby, cheveux colorés, ils allaient ko botisa suki noki et puis ils allaient ko retarder repousse ya cheveux blancs. Tous appels na parfum na biso ou to sali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité na ngo ils allaient ko kitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicaments tous allez na méamycine, sirop comprimé, ou ils allez kis na biso ya ba mib, ba levure, ils a anti-poison, ils allez traiter ba problème nyonso. Il y a les boumou, tous allez na kis na biso diazostimule, ou ils allez traiter ba différentes formes et impuissance sexuelle, tout en éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque de libido, azospermie, tous allez na kis na biso zingenalis, suppo na comprimé. Vous allez traiter différentes formes, il y a hémorroïdes internes et externes. Vous allez régulariser le cycle, il y a maman. Vous allez na kiss na biso sensifos, vous allez kiss il y a malaria présenté sous forme de sirop comprimé. Vous allez na kiss na biso méamycine crème, vous allez traiter différentes formes, il y a maladie ou il y a plocoso, mycose ou c'est la na makolo ya bana mibali, maladie empêchement palata et pas ya bana, na maladie msou ya loposo. Vous allez na diazolex, vous allez traiter différentes douleurs rhumatismales, douleurs ya mokongo, paiement, allergie au pollen, ils allez pommade tomuli kombo ya papa na biso tondele diazolo. Vous allez na méamycine crème ndenge na tamaki, vous allez na allium, vous allez kiss na biso ya tension, ils allez traiter hypertension. Vous allez na borex, vous allez ko bombisa système ya papa, ils allez ko komisa yango mulai pe monene. Vous allez na menga kiss na biso ya makila, ils allez ko zongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit son type ya anémie. Et puis vous allez na tisane docteur Maxon, où ils allaient tisane na biso, ils allaient traiter ba myome, ba fibrome, ba kyste ovarien et puis basi où ils ont un problème ya bobota. Vous allez pe na diabétine, où ils allaient kyste na biso ya diabète et puis vous allez na anti-poison na biso, où ils allaient neutraliser poison na kati ya makila.